Zela mususu te na kolanda bobele zela na yo nanyala kisanga zela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu zela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka. Sérieux? Ah oui, bah la 17h. Non, l'alter. Hein? Yo. Yo. Ebanda mkoni. Nino. Ebanda mkoni ni yo penda obimi na ndako yo obimi na ozongi R. Otala R. 23h moins 10. Otala R. Là ça monte à l'autre. Uzana mocha pe R. Uzana monte à l'autre. Eh, ngana walo bo usakana nga. Nasa muninga na yo. Nini yangu? Ouais. Oh, ozolo ba devant ministre oh yo solo ba oh keba. Tika ma parole na zéro le mané biso. Que où tu vois? Tika la vie quand va vivre. Ba vie. La vie na zo biso transport ça biso. Et puis ngana ko benga sikoyo. Uzana sentir pe. Na kaite pour la ka sentir le bilaka. Tu as le papa ma distraction no ye na na to lo kelo lipo ka voir ça. To lo gara ni. Mbongo o le lipo lo bio no to lo ka. Na zui pété. Mutu zaki le aza mtanga tango ya le asili ka. L'argent impire. Nga na simbakati. Nga na kozwa argent pire et uti na bilaka et kiti na nzoto et sali makambu nango lo. Mais comment on dit mutu no beba? Sérieux? Eh, il y a très longtemps pas mal. Pourquoi m'appeler ça mais là nous quand ça solo? Parce que besoin. Parce que besoin quand nzambe na légèreté. Nzamba lobi Job azol bakutu. C'est que je sais mon rédempteur se lèvera le dernier et accomplira tous les bilakas dans ma vie. Mon rédempteur se lèvera le dernier. Boloba, Boganga. Mon rédempteur se lèvera le dernier. Moi, mon groupe de prière, nous connaissons la route de la personne est là, Bilaka. Pour Bilaka, tu vas changer. Bilaka peut changer. Oh, yo Vanika, wala Bilaka, on va dire yo peut changer. Kasi Serge mtazolo mama kama Bilaka. Serge bato balali kol kaboni. Tala mwana no R azozonga. R ni. Bongo alali libanda. 23h moins 5. Ikayala. Longa. Kota kuna ngala. Kota kuna TV. Foka soni good. Kota kuna. Ala belo ngala la mbedu. Na mwasa mwalinga usoba lokelo yo to yo momto lokai pardon na boena zwangate. Ukomona bobandola nanga mbangu tangu dilate bolata. Wana biso skoto fadi to selo. Yango na ndako na kofada kimya te. Solo kotale la moto eza mabe. Otale li moto akokufa olale li nzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga ikolo esika lobi Andaki nazoya
Merci, bonjour. Nini? Mais si on met ta pause, toujours. Excusez-moi, la zègue pour aller dans la cuisine. Prenez place. Nini? Excusez-moi, la zègue dans la cuisine. Là où met ma casse, il va là. Mais sinon, les zones d'offre, on y vient. S'il te plaît, la ligne de question à la tête. Pardon. Papa, ça? Zali. Il se Normalement. Ça va, hein? Faut sentir on a dans les micros. Jenny, ça va? Papa, je suis de la cuisine. D'accord. Ça va? On se toque avec pourquoi? La vie c'est émotion sur les lignes, tu as tout émotion? Ouais. Jenny. Tout à côté. Alain? Ouais. Nous à côté, on a minute sur la belle, Alain. Alain? Ouais. Alain, na biso veut. Non. Ma paix. Ah! On dit na Grèce. Na ba yo no courage na ça ngo. On passe la Belgique. Na minute à côté, abenga lobi na minuit plus 32. Na dit on a niveau. Gloire à Dieu. Oh Seigneur. Et c'est ngoya grave. Alain. Moto na kana na pesa information le roi yo azate. Oh non. Oui, petit Dati. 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 Oh. Mais nga nazo s'inquiéter awa. Alengu, azobenga susute tout ça. Vena biso a souffrir ma belle en Grèce. Souffrir ma belle. Mais azobenga te poani. Ton fait téléphone bungaki. Téléphone bungi raison pour laquelle naya. Téléphone bungi ba numéro nyonso sili. Et mon anati. Mais papier moi absenga, là il a papier moi bois na poche pour récupérer ba numéro la komaki, mon boulot mo nyango sauté. Dès sur quoi délégué na absenga comment son numéro Richard. Comment ça na te soit à pasteur. Comment te glorifier. Dans la minute toi numéro là besoin numéro na yo, na pasteur. La minute sur. Ah mais j'ai numéro maman petit numéro. Tout moi la belle. J'ai numéro. La grimace appelle la vidéo. D'abord 20 nini. Petit matin mo zo mo la carte au chazabi. La bible na yambi. Mon pazou la ko changement la changement. Na bi sauvé. Ah non. Ça fait comme numéro ça. Pourquoi tu appelles un pasteur? Il y a un système à casse, ça dit qu'on ça na pasteur. Plus de 140. Abondi ma beve. Zamba sungi. Déjà pour sili balali. Na bi premier mois ve soit travailler ndako trop, ana bat boyo otala. Moi basket mon numéro. Alino. Non, Nzamba. Sili. Voilà. Et Sili. Ok. Nzambe. Mais, Dati à qui a pico? Dati, est-ce qu'on peut prendre quelque chose, non? Il voit tes mains. Il voit pas tes mains. Il voit tes mains. Kurambaka, kopisa ba vagin te. Isso já quando vandi boye vagin a bibi ya kapisi ya. Mama. Ngai nazaka bongo nabeta lisolo aloba na mwasi ayoka te yo bakikamba yango ayo aloba te jokumbaka aloba obitina na sekeleli na comprendre te ton anti prière nozonga omoni na direction ya monene ya gambela wana côté 1 2 3 1 2 3 wana be baba agambela te oui omoni côté 1 2 3 na ngamba mati to na ngambo tina ngambo oyo ojo kenda ka sendwe to ojo kenda ka sendwe important te
Ma menez au moins. Là, tu es dans un restaurant, tu as c'était toi? Quelle question? Menez au moins. Il faut que tu vas mener à chaque table. Est-ce que tu vas mener comme il faut? Tu chaka te o chaka. Tu chaka te. Biso nous stockons à makana musala moko. Pourquoi la mukana en compréhension? Yo ce qu'on nous le salon de yoza patron awa. Yoza la maîtrise à makambo surtout sur moni madame. Au comika français papa. Oh. Oteka ozo ko mto oteka na wenze. Eza malewa. Eza restaurant pesa elix. C'est pas kuno zo lukani. Kasi zo ba meni ya ngoyo. Tshana ba table. So ba meni tshana ba table. So ba client ba yi. Ba ndo singa meni. Incompréhension là, c'est incompréhension. Deux fois, il faut la bonne humeur. C'est pas important aux enfants. Bonne humeur et pas dans. Et puis l'autre, mon bien bleu, il traîne la cuisine, ok, n'est dans mon point. Bonjour. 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 Ici, qu'est-ce que je peux faire? Oh non, je veux mon ami. Appelle mon ami, il va me servir. Lui, il connaît mon goût. Alors, mon ami, ça va? Très bien, merci. Ah, ça se passe bien? Ouais, ça se passe bien. Et vous, vous allez bien? Oui, très bien, à part le boulot, tu sais. Bah, c'est ça la vie. Okay. Bah, ramène-moi à boire. Ah bon, tu connais mon goût, ouais, comme d'habitude. Oui, voilà, c'est ça. Merci. Non, il y a que non. Tempo na ye za bena na katikati wana. Woni zanzila. Te inde to na loboko oyo masima nimba. Nini baba zake? Non, non, il y a juste un kota inde 3 wana. Oui, kana inde 3. Abe wana na kota venyango. O utilo kwa moto utiko yaka la mer. Te okende sikolo kwa moto okende la mer. Na venya inde 3. Le restaurant moi ça y a bien mon poteau. Juste non le quoi isolé. Les là quoi isolé bon. Juste non le cas na moni voiture moko ya c'est noir. Non qui na moni ka na grâce boy. Na moni ndé mutuka ngo izolandanga na comprendre a klaxonner na. Maybe mon côté. Na biti un pas deux pas. Na moni ya landi sous. C'est le pas la télé. Wa namba ningi ba lever yo. Bango na mikolo yo. Yampe ba kodaya de. Tu connais ça maman. Non mais tolo lisolo te. O sekela nango. Yes engo. Je te dis. Tempo na yibi babandi mikolo yo. Te babandi te. Alandinga ton na telemi a telemi. Na moni ya ketisi ya glace dans vitre. Par brise. Paraprise. Oh tanti, pardon un instant. Nazongi simati. Na moni tonton moko boy wana aza mwa pembe. Aza libandi. Bon, aza maman ana mas quoi. Et madame n'est pas là? Madame, non, elle n'est pas encore. Tu prends aussi à boire. Ah, merci beaucoup. Ça, je laisse. Ouais, merci. Tu me ramènes une autre bouteille, s'il te plaît. L'autre. Et je veux voir le mail. S'il te plaît, tu peux venir. Plateau na ciao. Pardon. Venez les bouteilles.
Chef, s'il vous plaît, fantaisie. Reste Sprite, petit Vitalo. Ça, je vais prendre ça quand je vais manger. Vous allez manger. Le macayab, c'est déjà prêt? Oui, je pense que c'est déjà prêt. D'accord, d'accord, ramène-moi un plat. Ah oui, un plat. D'accord, pas de problème. Avec la chicoire, toujours. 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 Merci, son excellence. Oh, comment on a Puna, otena ndena mabete. Pona nini yoko tuna ngai nkombo. Abina ndena mabete ona nkala ye ba utu wa penga bete no tsanga. Prière na sena rendez-vous na prophète. Ah bien, ina sepeli kana ninga basi bakangaka. Moswale na mutu. Na bi merci. Oh, ça kitoko ngona bi merci. On a sepeli na yo na na teli kabu na nzila na ina mona on peut louche quoi. Vraiment kabu sepeli na ngai tout ça boé. Habité kobanga na yo te, kobanga na hote naza na komona nga boete naza homme libre. Naza nga peut-être l'homme ko banga. Homme libre yaza na mo site. Na biti un na ina bude alande na sosabi osenga ta numéro te. Na bi na senga numéro ndeni po na biso 8 na biso 9. Abimisi kaka. Abimisi carte na ye apesenga. Honorable député Omar a député. Député l'Assemblée nationale. Assemblée nationale? Oui. Asa homme libre? Homme libre. C'est kaya lobina ya lingi yo. Obenga ye. Ndi ko apesenga kaka. Donc c'est na lingi na bengi. C'est pe na lingi ka besa problème. Tikanga miso to bandera. Oh! Yesu. Oya raba kampo nanga te bako kisama. Oya raba kampo nanga. Ikugo kisa. T'as un problème avec moi? Pardon? T'as un problème avec moi? Monsieur, excusez, ça serait prêt dans 20 minutes. D'accord, il n'y a pas de souci. Vous patientez? Oui, je suis pas. D'accord, merci beaucoup. Vous savez facture? Oui, facture. Non, si c'est facture. Fallait. C'est bien. Je facture à construire un salon, on devait ici comme bon, on peut ça aussi pour. On t'a ici, madame. Je suis les factures. Mais ce qu'on va client basé à Bissau et restaurant, il y a un client au Capola où il y a pas, il y a Bissau à part. Pourquoi nous avons une diffusion dans le restaurant pour vous, il y a Bissau, il y a un bien. Jérémy. La rencontre. Dans mes sens. Je ne suis pas ton ami. Tant qu'il y a hier, on a tout eu. On a fini les sous. On a vendu les mains. On a fini les sous. Oui. On a signalé qu'il y avait namoni meloko onge mpona convoquer la réunion faut biso nyonso tovanda oloba mpona nini osalaka makambo wana eza bien te aussi si na inikini ose retrouve na restaurant confusion nanu ya classe otanga na mosala ozosala confusion oyo okotisa na place na otanga na mosala ozosala otiki confusion abo oye na confusion na restaurant baclient mosusu ya yo baclient mosusu ya bato mosusu. Fais très attention, je ne suis pas ton ami. Ok? Ça là où il s'agit de choses que nous ne gagnons pas. On n'est pas là pour jouer. Minimum de respect. Je te respecte, donc ça doit être réciproque. Il faut respecter parce que mais toi aussi tu dois me respecter parce que je suis ton ennemi. Tilibanais on a joué Tilibanais on a joué non Libanais. Non Libanais. Tu es déjà là. Merci. Nalikolo pela moko awana se mokotea kokani nayo na nguya na kembo
que tu habites dans mon cœur. Quel privilège d'avoir un Dieu si merveilleux et si grand. Togumbami, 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 liboso na yo, totatoli monene na yo, Nzambe na bongo. biso togumbami, togumbami, Togumbami. Ngana zana luo, ngana oyimba. Togumbami. Ngana zana luo. togumbami, So ya yimbi. Togumbami. Togumbami. Non, c'est ça. Mais quand on sert Déborah. Ah maman, bonjour. Ah, papa. Oh, pesa libo c'est qui bonjour tes amis ni. On demandait te. Oh, vous avez ni likelemba. Maman, vous allez partir là les la kingai toni. Limbisa maman na luka ya Aziza. Azate loba. Azate. Ngere Serge abai na okuti ya funa zambonga ba kisiti. Ya Serge obela ndire ba benga na kipu ya lobi na ngana yawa nazwa 10 000 francs ba kisi. 10 000 francs. Atikeli yo. Serge ngazobela mtosomba ba kisi Aziza. Nde ba solo lina ya ozwa 10 000 francs c'est ka simbisa ka embo. Nde na mbongo ya simbisa ka lobi akata 10 000. Asimisa yepo mbongo ngazwa wapi? Nani? Yes, yes. Sala ba copine ya za mwamba. Serge asala ko. Na lobaka ko sala te logo moko te. Asala ni mo. Ko sala logo te. Bon yo nde ozaba na maquillage ni oso na 10 000 te. Osombila ndeko kisi. Na ko za na ngome nga batini esika basimbila mbongo, nga simbila mbongo te. Ba make up ofuti mbongo te ba mekeli pa na yo. Mutazo yekola memio na salon. Na centre ni, na centre esthétique ba lokoti na balaba. Mama pesa na ke 10 000 na kene na ngai. Yani, ko basimbisi yote. Ngana pesa 10 000, Serge azobela ngana pesa 10 000. 10 000 ya Aziza tikeli yo. Usana moboti te. Ngana comprendre. Mama na yeko senga te tom tuyo kati. Oye ko senga, loboko no tona pesa 10 000 ya we uzana senga uzali kolo. Ko senga. 10 000 on a zo compone mutuna makolote. Le ciel est ton trône, la terre ton marchepied, mais tu y habites dans mon cœur. Quel privilège d'avoir un Dieu si merveilleux et si grand. Togumbami, liboso na yo, totatoli monene na yo, Nzambe na bongo. Togumbami, liboso na yo, totatoli monene na yo, Nzambe na bongo. Voilà, pas pour tout ça, c'était un problème. Non, on a travaillé avec Soya. Senga, senga mukwashi, senga que les allons kandenge moko. Songa na lobi ketumwi ke senga yo, senga, senga mukwashi, senga ketumwi ke senga yo, senga, senga mukwashi, senga yo bekyaba kyakulonga
Aziza donc ayeba ki kenga na koya kozwa 10 000 peut-être ndenga déplacer asimbisi yo ndi eloko na oloba soki asimbisi yo pesanga na kende na ngai te asimbisinga te 10 000 eza te mama kala nyonso oloba bote pwani oloba na maloba ngabi donc 10 000 Aziza apesinga donc yango nde faki napesa yo voilà eza mbongo bakisi ya Serge Aziza aza na courage namonaki kana 10 000 moko asimi na maboko azotelenganisa yango na maboko ndenge abimi nango abimi yango bonjour Léo ya Aziza oyaki bana nayaki ya mama loba lilobo atiki alobo atiki ndeni ça ne va pas ya Serge aza bien te oh et continue kaka bafie vango esili te na butu do nkutu moye te mama tie babilamba mai na mutu na kingo esimba kolo ndenge wana mwasi fala tia na ndako na ye mama nde akoma akotia ya comme ça mama abino nani femme de nuit na ye mama lemba mwana na ye tata bien parce que lemba keta pese 10 000 ah mama lemba keta koko pese 10 000 kasi ya Serge alobo pesa abenga lobi azolenga azolela lobi azalaki na fièvre makasi nda alobi na ngai na yawa opesa ye 10 000 francs ya bakisi Aziza siko ah mama Aziza siko azosali mobala azoko komizwa soin na ye moko te bongo azwa soin na yo et puis soin yango te ya 10 000 francs 10 000 francs wana nga sombaka bakisi batato batandaka na nzela ezwa moi te tande kone nde amitie mastic nelongi atie mastic nelongi balandisi yango uili likolo maza na 10 000 te bongo benganga mbamo te osola mama pwani nga na ye anakuti mama na kanti alobi mpe oza te nga nayebi to mosu mpe bakosimbise mama amino aza bien te yango tokuti nga maladi Serge nde moto aza bien te azobela oluka 10 000 naza nanga bien na oluka nanga mama bino okangela ba porte ebele po bonde mama biso pe oya yeza porte libaya porte Serge wana eza ya libaya do bakofuma mama komona yo kokoza na batika comportement mama bino nebia tumbo iya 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 Zambalole Zambalole ayele oh Zamba miracle alele Zambola lole alele non c'est vraiment simple c'est ça voilà ce que yema na moment air offrande oui moi air adoration ngezaka air adoration Pierre nous andeni lit d'abord ça kovanda pembeni na yo yango nde makasi na ngai nayokaka mongongo na yo na normal likolo na normal alinga nde likolo te naza normal yemba presque oyemba er wana osali deuxième er na okota bino soki obizela na après bokota kovanda pembeni na yo yango nde makasi na ngai nayokaka mongongo na yo yango nde esengo na ngai kovanda pembeni na yo yango nde makasi na ngai nayokaka mongongo na yo yango nde esengo na ngai après soki ta bongo yo nzembo na oyeba nzembo nalinga mwa louange torépétanga après mais toyemba naye na pesa matondo mingi nkolo matondo mingi matondo mingi nkolo Yesu matondo bino tozosaka matondo mingi ya Gaël nga napesi na suka ya Gaël ya sanjola boyoka matondo mingi nkolo matondo mingi nkolo Yesu matondo mingi nayembeli yo lelo nayembeli yo nkolo Yesu nayembeli ma consolation tu es mon ami tu es mon confident et mon espoir, mon pouvoir, ma consolation, et l'encre
mes balles. Seigneur, tu le sais dont je besoin. Jésus, tu es tout pour moi. Pour baloba telle mère telle fille. Excusez-moi ya sikapia ka 10 000 kina. Aza ngote. Aza ngote ninga defa pana ngai. Aza ngote. Ana ngote na deficit mingi ndeza na mkolelane. Oh Serge azoka nzala. Pesa 3000. Donc ndeso na deficit lelo comme 37000. Niti lelo na pesa 33 funa yoka Serge batiena moga mabanga. Akota morgue te mutana bilaka ne nzambe so alobi likamne ko kisamte mutako kufa te balakela nzamba lakela donc na sama bela akota mama ezaki sikuta balo nzamba bakisele sukeza mekenza kwake ejena balaki oncle tindi mbongo bana neso bakabula ndamda oyoke oyanga tisiko no pesite oh bo baniongo nango zala pesa nga 5000 na bakisa 5000 na zala ngona pesa ya pesa 5000 pesa 5000 comme ça 5000 nanga wana te mama tala eza kutu 10 000 mais pesa nka 5 000 na bakisa na pesa ya somba bakisa tema noke 5 000 ozana wana na mutu azana elongi ondenge zabo akoko sengela ndeko ne namiyaka miya zizo boza 5 000 aziza yaka pesa nga 5 000 nanga ko mama kaka 10 000 swa kufa mama kufa mwa mbala batanzo bela swa kufa ta yo moko akufi ba osokola obanga bongo eza pe no sukola akufa pe te mais to pesa no traitement mama pesa nga 5 000 na bakisa pesa ya mela bakisa 10 000 pesa traitement 10 000 pesa traitement pesa nga mbongo nanga ko mama ne ba kumukanga osene ne bakisa bokoko tetile matudi ntimba kendo kamula ya na nzoto chena mvunga dalo ba tse mvunga bo ya Mama sabela te ya. Soki pena babiloko nyoso soki ko sengela ndeko no 10 000. Mama limi sapa. Wana sengela 10 000 hapo sana pourcentage. Nana mise la pardon. 1000 fois. Vanda. Mama. Mama tango matiki. Lelo ya kilo muninge bukani awa. Umata kilo ebukani. Mwana wana tina pesa 17000 na futi kilo. Ale lelo oyo. Mwana na misère moko ya poids. Zela mama sona mama na ete. Mutu azana na vie bolo baloba boye bo sosi kwa kufi bolo basuni. Oyeka pa noko na binoti. Oyepa ta mwasi na bino kozwa mbo. Mama. Pardon, pesa no sengi. Nana posa na yoka batie na moga mabanga. Kune kanga makasi. Ozo pourcentage na moga mabanga mo. Batisto tulamuka na pongi. Bilembo ya suka. Mpana ebisaki yo bona explikaki yo nde tosololaki oya lelo ayo kotala biso eyo komona ye honorable Omar oui député ezala 6 elonge ngai najaka kulu ngai najaka kulu soko moto za kulu te na ngai yokomona te moesimba na yango eza te honorable oza na province national député national oui Edi Afuna dans l'habillement numéro 1 Afuna yo numéro 1 sima na ngai nde yo moto olekaka na mingongo oui papa Molière alandaki nga oui yo liboso nasala mwa baaction ebele na Funa nazalaki très proche pene ya population bongo mamu mpe ndenge okomi boye ojongaka mpe na pepre oui campagne na ngai ezalaki beaucoup plus epe bamama ya babilanga mama sere mama sere mama sere te bamama Marisel bamama Marisel oui tellement que nazalaka na bango heure nyonso même na kokunda bibembe j'ai problème dans la famille, j'ai des difficultés, je venais dans soutenir Bango. Et c'est comme ça, Bango ndé batina nga babi papa kende au postulé, yo zala molobe na biso. Mais si tata na ngai bongo ezama mingi bayaka be bongo mpona kufa ataka bato. Afate kasi kamona moya na lisusu na base ezate. Ebonga katango sali bongo. Okay. Ojongeli base. Oleki. Ojongeli base wana kwa mona te na gouvernement ko ikasi mo olongwa na yo realite ozawa na ngui parce que c'est important ça yango te oya elaki c'est important vota ngai na votaka je peux voter te poani ana carte d'électeur tata na ngai na kende na une
Na nini mama? Mama tika to solo makambo c'est important kasi. Ngina na urne to na urne. Kambote mama. Yo lo ba mpo yo. Papa ye parce que akutana nanga mwana yo asepelaki nanga to pesanaki rendez-vous. Te yango kasi naolinga mpona expliquer ye nakota tata za mobali kitaka si c'est l'homme de goût adwanga ngai nazaki kolinga mbala mikete ngai mebala ntoto mike o za na yo mokuse ngai leka na yo mpo ngai mayaka mokuse ngai na nzambe ngai abebo otelemi kuna wana ngai makambo important so baoloba no okata kaka sisa kasi lobano oyo ozoloba na ngai tika toza na moto te yobo makambo te ayaki parce que asepelaki na ngai yango alobaki amona mpe mama parce que eza vraiment sérieux c'est vraiment sérieux yango alingaki amona yo akutana amona mpe place na ofanda parce que elobama te ko boye pesa bolo ozwa bolo merci tata ngai ngai nasepeli mawana nasasolaki na ye nazoloba te maman, s'il faut qu'elle a complété. Maman, mutafandi liboso na biso aza honorable député. Honorable, merci ndengo ngai nazandi mama ya boti bele. Mais maman, nazo promettre maman la campagne nanga 2023. Tata ngai nasaka popaze. Soko ngai na lubina saira yo popaze okomona na matiri popagani sasa yo popagani okomona bato batondi to nazana moto ya bato okomona te na bato na yo mako baliaka mbango bayei na bato te kasi ngai afoba na mbongo kaka te mosusu azalaka ri mbongo kasi ajokoka kojwa bato te ngai nakotaka te na barabara kokotaka kosolaka bato komona na ye na bato mingi mpe yo sepeli moto osola makambo ayetosola makambo ya vida komokotaka projet moko komosola makambo moko non ce n'est pas le moment tata moto alobaki te ngai nakosala ye popase nakutanaki na mwana na yo mais na niveau yo ngai na ngai te okonya usolani kana ba resto kuneza kambongo mingi za teza pona mbongo te mais na ningaki na iba place yo ya bimaka atava na bisika ya manzanza na ya bongo na mona na sola pe na ba parents ba ebake mwana na bango akutana na mutu moko boye soki azate azepa na ye merci tata soki abimaki boyebi ki abimaki akepa na ye mona ya kinga moko ndenge yebisi yo honorable mari nasila déjà présentation avant eli ya funa honorable mari kasi oza be aboza étranger te nkombo wana nayokaka mboko ya libanda mingi opostule comment soki oza étranger dans le sens que l'homme sokendaka teko ngai nalobi bongo te najoloba na ndenge te nkombo na yo mali okomona te eza oza na wagadugu na este yo oza na este merci kambo te oza mwana kongo merci mingi mpe nasepeli tata na ngai nga bato este te nalinga te bana mboka ngai naboya non mpo bato mosusu bazalaka te ngai lingaka baloba te okomona moto mosusu oza na sekovaki oza na sekovaki yango wana nalobi mpona na sekovaki mboka te eza wapi mboka nkombo sekovaki eza te olinga oloba tchécoslovaquie yango wana mama aza na connaissance kala na bojeunesse na okendaka kuna te nayebi mpa oidene utu eza babe bamboka oyo eza na mokili te okomona bankombo wana ya géographie ngai natangaka zo sakazo nyonso wa tata na ngai mama tokosola oyo eza essentiel te toloba ngo te ti tofandandaka nayebisa bayeba nalingaka mpe moto aseka tata na ngai nasepeli komona yo mona na ngai ye wana mobali ebonga kolinga mosi ayakitisa mpe mosi alinga mobali mpo soko mosi alingi mobali te moamikitisa
eyali te yango amonaka basi mosusu bazobunaka bolumbu na nzela te na kpin na mibali na bango mpa bolingo eza te. Mama nga na promettre yo ke na ye naza na souci famille ya Belvier koma ya ngai. Merci tata na ngai. Belelo za mokolo ya liboso nayeki na mwa kisangala ya vino. Kotungisa mama. Adi wapi? Sikoyo makambo ebandi o, sikoyo makambo ebandi ezoki motuna tunaka libela ezoki malobalo. Oui, yaka na vraiment les na porte. Yaka na. D'accord. Najua kwa najua yati. Mama ina kaiwa. Yo saka ngai mavina. Mama zelo so. Ndio saka osisi. Bazero. Solo kotale la moto eza mabe. Maman, on va comprendre le soutien. Et on m'a dérangé là puis dans mon makasi. Mais il vient sur le téléphone. Ils ont sonné. Ils ont sonné. Ils ont sonné dans le moment. Net dernièrement on a bengié. Azo yambata, tiers moi yambi. Oh non. Nazo rappelé. Na bima yo quand on kaso e bano le pourquoi la bengo des jours yango yamata nazo rappelé la kati téléphone. Na rappelé bazo yambata. Tellement on insisté parce que on a la poste sur la nain. Téléphone est comme était. Na bi bon. Je mon akosi moto passe na musala. Pour aussi ça va 23h. Si moto passe na que na ta otale non pas ba bango ba qu'est-ce qui s'est passé? D'accord pas bango mais façon maman bango ya mbenga. Maman la bango maman a boti bébé. C'est comme s'il y a un problème. Babo ino pianga kiti. Maman bango ndo mbanzi moment na ngaza muta chance belé puis belle on a couti pété. Même si maman téléphone a belvé zo l'éclaté nazo zoye te na kosi kutu ko bela na musala pona ya ko mona e. Aya lubina maman boy. C'est quoi yon bon problème pété. Comment c'est le kamobo MC mo se reprocher de ya yebia wakangi lokanda. Na habité pour on passer plus de temps dans musala. Vous avez soutenu tous qui avant. Là ça peut se comprendre. Mais oui, mais problème pena boy comme tel non. Parce que moi ce soit lingaka aza attaché mobali s'attacher na ye attaché na mobali azo sala te siko yo moni mobali comme sala o comprendre te parce que moi déjà le rond silike likasiti et là ko silike na ngo wana ou peut être yo sali kam so bomba o mo yebite bobo ngana mama no na mona mo yibuso omoni soki azwaki kokoriko baba na kolia ye epa ya kokombele ye mo moto alakisaki na eloko te kokombele aza kobanga kokoriko eloko na ezaka rouge wana aza kokanisa eza moto me mokobuso akutani kokoriko na kokombele aziloba na ye alobi omoni eloko ezaka rouge ezaka eloko te simba na yo ezaka nango moto te a partir ya mokolo yango kokombele akomoni ya susu Belvi soki aza mwasi ya mayele oza kosala eloko te bozalaki bien okomosala ya kokangakanda mpo na ye absence ya nini yo nalobi ntango ye azalaka na mobali eza te na 10 francs te bazalaka kolekole balalaka bapongi ya mosala yango eza mpona baposani mosusu bazala na bobo soki ozosala mosala mpo na nga mama na yo bozangi yo nga naza nango mpo na mwasi te ke baposa posa eza baposa mosu azalaka nango sombelaka meshe sombelaka lipapa bona boye endaka okende te asalaka boye bo bosala yango tasalaka te moki monanaka nasalaka na ngai napesaka na ngai nga mona asombelaka ngai bameshe asombaka nango mais yayo okendeka afrolbenga nokotuna ye qu'est-ce qu'il y a tuna ye mama bango abimisi mbongo bando konte mbongo liboso na ngai abimisi nga ba $100 bazokonte mama aokonte na liboso na mpo oyo osala nikasi azozalaka ke no nzambe apamboli bango
so Bellevue azwi mosala baoyebi so mobali ne fo yebi so vérité kazwi mosala so comme alobi te ke Bellevue azwi mosala azokonte ka mbongo abimisi nga nazebisi makambo nde Bellevue omonana te nde azoyemba telefone te ye takoti na ndako abimisi ba $100 abando konte azoyemba na ye azobina apesa ye nga na okiti te atelemaki wana explike na bibona tozwa ata 1 heure du temps nazela Bellevue tia oya navandi ta tembanga mpe moto ayebisinga te ezwa kiti lokwa na éducation mpe nanga nango okwea mpe ka na kiti ya bato ovandi fo bayebisa ozwa kiti ovanda donc lokwa bapesa yenga te na tembaka na ozela Bellevue nameki mpe koinsiste kobenge wana so eloko te kokende so kuna te kobenga so Bellevue te okana explike soki aza na bolingo na yo ya kobenga yo okende so kuna aokende mama fula yebaka sport aobenga ye mikolisa mayele moto azwaka yango ntango ke mama na ye sabote yo naboyi te likambo bolingo ezalaka na buzoba mingi me mipesa mayele Bellevue abenga yo ye moko makambo vanda ye nde aza na otya crédit obenga Bellevue otuni mpo nde oyamba oso telefone te nazoyamba te nazotya crédit na obenga okina biso donc oloba loko mona lopasa pamba mpo osala oyo otindana te nabanzi na nsima kuna esika ozali ozoyokanga mama nga lelo naza motu pamba bilaka na nzambe kati na nga bino nyonso bondimaka yango te yango wana nakoma humilie Naomi akosaka na nga ndenge alingi mama okoloba ndenge olingi bato nyonso bakofinga ndenge balingi kasi boyeba une chose naza mwana lelaka na bilaka na nzambe kati na nga ekopolaka te mokolo ya lelo nde tovandi boye bokose souvenir nango bokolobaka papa elaka ndenge bokoma kobenga nga papa elaka alobaka nandima humiliation nandima ndenge bodiminuaka nga nandima ndenge bofingaka yango wana balocataire soki bakoti na nsima bakosala nyonso balingi bazwi mai basali nyonso oloba likambo na yo likambo ya balocataire menga nakosala eloko te na ndako parce que nini yango boyo nini yango makelele kuna na nsima naza pamba me boyeba nzambe alobaka na nga okozala mokonzi monene na mboka oyo bato bakobetelo maboko bato bakolando na nsima okodrene bato na nsima omoni relation mosusu ebanda netika baaventure mais oyebi te lobi ekokoma nivoni nanga nayebi so mais maman azali claire na tu es bien habillé tu es vraiment l'homme de goût classé bien. Merci. Ça mérite $200. Merci parce que tu as changé ma vie. Non, on nous a tu m'as transformé. Wow. À chaque fois, et l'autre c'est payé singai au salaire plus $200. Déjà, tu m'as 200, il y a un compliment. Si tu as un au salaire addition, et puis. Oui. C'est pour ça les forts. Delinda Candy. Honorable député. Candy Zagola. Ndika. C'est Ngalina. Non, Ngalina qui n'a pas indicatif. Non, c'est significatif. Oui, je sais, significatif. Candy, Ndika, ça veut tout simplement dire que non.
eloko bozo négligé mais c'est très important parce que en fait ndika ezala bato ba négligé yango mutu so asali musaka alongoli mbi mukoko babinga ngone ndika babwa kaka mais ok eloko babwa kaka eloko bo négligé mais c'est très important, c'est ça ma vie. Ne me néglige pas, je suis très important. Non, là il faut dire aux autres, pas chez moi. Bah on va négliger. On va négliger, c'est quoi importance dans la yango? Femme de député, député national. Omar Kabongo, cher. Je veux que tu me parles de toi. Oui, tu n'as pas sûr, Belinda Kandi, Benvi. Na bato babinga ngabo bazali. Vous allez monter à déranger quand? Bilaka na nzambe za na nzoto. Même kolo ya lelo to sololi na bino ko lelo. Ce soir ko lela te. Ko kanisa ngai. Wanga na onde. Na ukanzo te wanga na onde. La ko ba Tala. Ebite. 16. Ngape na kolemba na ngai te. Yo loko kanga mina bilaka. Ngape na kolemba te. Bilaka ete na ngoma bete. Nzamba pesa kane bato bilaka moto nyonso nzamba tinda na se na mo aje bilaka na ye. Mais po ekokisama yo tangaka makomi na nzambe kota na mozindo. Bino banja tendenge bokindaka église wana nde ya nzamba yoki yo. Ese ba principe na nzambe yozo to sango. Nzamba lingaka pe ba sacrifice. Botosi na nzambe yo zalaka nango. Botosi l'équipe. Osalaka ngo mwana na ngai. Be bilaka koma loka nzembo. Bilaka lokwa générique. Eloko musu to kovanda atebe bilaka to boite. Mais bilaka ngo pelata nzoto. Eloko nyoso zaka na délai. Obanda bilaka ote na aze nini. Leki no azaka na aze nini kamula bilaka na zaka mona ngo lokwa aze. Oti mwana na bato mwasi oto liese be bilaka. Na babokilo ngo bandimi bilaka bali aka be bilaka ngo. Kana soki ekokokisama nzambe azwa lokumu emota telemeli olika mona bilaka ya lite bokilo na lia bilaka ta finga ka ya za muta mutema odege mama na finga nga na mituni loba likama bongo ye mosko bilaka ba finga ye okena kofingisa nga pamba ese epe atina na kesenga ni 10 000 je suis sûr même dans le passé ne me cache rien dis-moi la vérité le passé na koko bombe l'hôtel le passé kana sai na mutu moko ezape ka moko kaka c'est un certain bobo oyo asala pe kutuna a servir na restaurant moko na ka juste na kasavubu obilo na nini babina kanda ambre kanda na et ka juste wana restaurant et là obi simplicité simplicité ça bien beau libanda ba si ça un restaurant là na kati il y a plus rien non rien c'est là quand oh tu es jaloux non il faut vérité fixe-moi les yeux parle-moi si je te regarde je suis là devant toi on continue pour ça une relation calme. Bon, ils ont encore la terre. Là, au moins, écoute, ils sont en Zambie. Message Oyo, prophète n'a pas pu s'en aller chez Bandaka. Afinga nanga ye? Au moins, comment tu sais la kabate ya na morga mabanga. Ah? Maman na lobebo. On a tenu yo dia pourcentage na morga ngo. C'est zo mono. Ah, téléphone nani? Nani ayo dia? Nani ayo yayo. Nani? Mana kai? Yayo te. Filambu mane kada. Ba mama ya lite yam. Mama. Ngalo kota na te mna ntolu ka moyo kota bokoza kolo mama ya te. Oje kwa kana nga. Oh. Tuzo de fama puto ke to mi dele zama tina puta mo ya mwana ndo mama za. Siko bita ya auto fanela ke zakini. Ta un jour so so lela. Ya poko ya. C'est pas Pierre. Oh. On va dire que nous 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 battons les nains sont partis en main en charge. Yo va dire que nous pour la bilaka ka. Qu'est-ce que ça bilaka? Naomi. Naomi tu conseilles que ça. Non que vous donnez les lots sous tout la bilaka ka. On doit être la makapo. Ah ça c'est nini? Ya fanti en main. Bilaka là. Yo ka. Ko kanisa ka mukolo lelo.
Oh, wasko ko bongo kima biso. Nana yo kaka. Voilà timidation. Lelo asali timidation. Na lelo fo ya no nini waza. Kino linga mobile moko au sein du gouvernement. Gaza pas n'importe qui était gouvernement. Et puis dans l'Assemblée, je ne suis pas un député simple, car à pupitre, non. Dans la commission, il y a COFIN. Il veut dire qu'ils sont des tosana pour la mon union sur l'Assemblée, ils sont des tosana dans l'Assemblée. Donc on n'est pas là comme Kagamotomoba qui sont pour, qui sont contre. Non, non, non. Nous on travaille. Donc beaucoup d'en angaï, et puis c'est pas la moindre des institutions au pays. Hein? Deuxième institution au pays, ce n'est pas chose facile, hein, madame. Ben, merci pour la vérité. Même dans la libre, on est ça qui est au pays. Mais tu sais, Bamisala, Bisso, à part tout ça, beaucoup dans la moisson, Alingio, la vérité, la facilité, hein? C'est ça le problème. Tu vas quand même trouver. J'espère. Celle qui te parle sérieusement, je suis là devant toi. Et puis devant Panayo, dans nos assos honorables, et pas nos sans titre. Omar? Tu sais? Oui. Ah bon? Oui. Mais n'empêche, n'a glissé pas qu'à député. Non, chez toi, je ne suis pas député. Chérie, non, mais ça bon, et ça m'a bien son nom. Omar, là, ça signifie je suis élu de ton cœur, c'est tout. Oh là là, Omar, et puis Omar, Azana Makila ya ba roi. Hein? Origine Bisso, c'est un roi, donc carrément il est comme reine. Waouh, c'est beau la place, ma princesse. Zela mususu te na kolanda bobelesi nzela na yo nanyalakisa nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te